Secrétaire na banda kopala. Bébé, je sais que j'ai mal fait, ok? Donc ezalaki contre volonté na nga. Astrid, on m'a arrêté, je te dis, chérie, on m'a arrêté. Tu peux imaginer que ngai nasangisa bato ebele, naya te? Astrid, tout ça normal, chérie, nayebi que ezali mpasi, choqué, mais Astrid, je te dis ce qui est vrai, Nzambe ya likolo azomona nga. Chérie, nakangaki kaka na police e bafofeli nga vol na telefone moye nazwa nabenga ata bino, nasinali bino teke naza na la police. Balekisi ngai tout le temps, nazali kaka na police. Chérie, excuse-moi pour ça, mon bébé, eza mpe tard te, chérie. Ah, laisse-moi tranquille. C'est quoi ça avec toi, Jonathan? Jonathan. Chérie, ne te fâche pas, s'il te plaît. Astrid. Tu me prends pour qui? C'est ma femme. Je suis pas ta femme. Rectifier parole, non. Ngana mwasi te. Jonathan. Opesi nga pasi. Opesi nga soni. Yobi humiliation nga nazwi mpo na yo. Chérie, répète pas ça. Tu m'as vraiment humilié. Je suis désolé. Na nyonso nga nasali mpo na yo. Na nyonso nga nasali mpo na yo. Le monde est méchant. Le monde est méchant. Jonathan, ozalaki eloko te. Nazwa yo dans le néant. Chérie, s'il te plaît. Nga nde napesi yo sens ya vie. S'il te plaît, bébé. Nga nde nasali yo lelo bengama Jonathan ozali. Astrid. Mais ndenge omonaki, osepelaki, ofuta ngai, ofuti nga monnaie de singe. Non, mon chéri. Je suis désolé, chérie. Nazwaki yo nyonso mpo na ngai, nazwaki yo camarade na ngai, nazwaki yo papa na ngai, voire même maman na ngai. Tu étais tout pour moi. Jusqu'à présent, je suis e tout pour oyebi toi, na chérie. nde kobenga yo ya difwa lipasa na ngai. Tu voulais changer ça? Lipasa na ngai, mon jumeau de ma femme a trahi. Astrid, écoute, bébé. Bolingo eza eloko mabe, hein? Eh, bolingo yango nayebi te soki Nzambe asalango ndeni tokoma kovivre toujours na vice versa. Moto olinga olinga yo te. Moi, je t'aime, chérie. To olinga te, olinga yo makasi. Moi, je t'aime. Astrid. Jonathan. Omoni nasolo lelo, omoi ntango nga napesi yo ya oyoka yo lelo, otika soki ozwa te. Pourquoi? Pourquoi, chérie? Hein? Pourquoi les dates mosusu tosali civil, chérie? C'est pas un problème, bébé. Astrid, s'il te plaît, ne fais pas ça, chérie. Astra, s'il te plaît. Astrid, moi je t'aime. Ndimaki bakangaki nga na la police, chérie. Pardonne-moi. Accorde-moi une dernière chance, s'il te plaît. Ne me regarde pas comme ça, chérie. Dernière chance? Accorde-moi une dernière chance, chérie. Mon amour, mon cœur. Bolingo na ngai à la veille ya jour ya mariage. Makambo eza makambo ya soni, nga mokomosanga na soni, notombola na nzela, bato nyonso bakomotisanga miso beke. Libala ya sœur Adora eza penepene awa kaka, mais naoyeba te noexpliquer bato nini ne bainvitation nakabolaki, naoyeba te na makambo nde komokende. Faut tofandisa ye papa bien, tofandisa ye, totuna eza nini. Omoni nga makambo eyisaka soni te, meyebanga kanda. Bino bandeko na biso ya basi bokompana, nakompa mpe bokompana makambo bomemama na longi. Nga Jonathan, natanga bando ya nakompana dayeke Jonathan aza mbuma mwa mabe. Te, star aza moto mabe. Star aza voye lokwa amelaka diamba, lokwa amelaka whisky, aza moto ya loyenge. Aloba makambo oyo eza sage. Tomoni soki lelo tosuki wana. Napekisi bino, nabeni bino bato, Jonathan aza aventurier, azolanda mpona profit, mpo sere azalaki na mwa bozwi ne ya bien, aosunga ye, ya mipesi sikotali bino. Bandeko na biso ya basi, bokomprene na vite na bokomprene ka vite. Nga sakanela baba ni o bana bato te, nasakanela bango te. Mais otala ya ngai, olongoli na kwa liboso, bauti okote ku yo mpe lisusu mosusu ayaka awa ya aventurier mo bayaka awa. Arasta, makambo wana tolobela eza makambo ngai te, eza makambo ya grande sœur. Okoki oyo okondane grande sœur ke atake mobala bandako oyo biso toyebaki ke lobilobi ekóma boye te. Camarade nanga, eza nini? Olingi omiboma? Oh, Astrid, nga nayebi yo boye te. Eya libala ya fin du monde te. Eza moto ya liboso yo te. Eloko moko tobongisaki esimbi te, omikomisa na niveau omikomisi, oliaka te, tout le temps basouci, eza nini? Lucia, oloba bonko eza yo te, ozoloba bonko eza yo te. Yo oza moto ebanda kobetela oke camarade na ngai Eris ebandaki boye, esalaki boye, ovivaki événement na oyo Jonathan asalenga yo, ovivaki événement. Mais nayebi nyonso oloba wana. Ya bongo na ozala kimia, ma chérie. Mais futisaka meme na se. Nayebi ke oui, faut esala opasi, il faut esala opasi mpo de un topanzaki bainvitation mamu nyonso esili ya bato nyonso bayebaki yango. Mais quand même koko mikomisa niveau mikomisi te. Oh, te, ezalaka te. Zonga nanu yo, zonga yo, zonga yo, tika bo. Soki aofongola kunda na ngai, ye aoluka liwa na ngai. Yo soki olingi moboma likolo ya Jonathan. Ese nakoka te, ata na bino alia, ata nabi ke nameka mpe komela ntango eloko moko so eloko wana ezongi nga, nakoka te, nakoka te, nakoka te, nakoka te. Baninga balataka bavoile wana, balataka barobe wana civil, bakenda nango ti suka. Namemi, nayebi te naza na niongo ya nani. Oyebaki te? Boyebaka kaka te, lobilobi ekoma bo boyebaka liboso. Te, mondo ezali yo kokondane mama, to okokondane grande sœur. Ozoloba na biso ke ya boyebo eza bongo te, mais esi deja osopani. Siko tosala nini na niti oyo? Tosala nini? Nga esanga soni ya biloko nyonso eza asombaki, mama asanga asombi, nayebi te, nayebi te. Siko bosala nango ndenge nini? Andisi papa jour wana nayebisi ye makambo, apesanga te réponse moko malunga te. Mama akufa, tozalaka so na mama te. Nakompare papa te soki mpe eza kindoki nde moto esala bongo na famille na ye. Nakompare te mpo moto abeti na famille ya papa, motu nano abala aza te, moto abandi makambo ya kobala eza grande sœur na nga. Tikana mama wana olobana yo obenga papa ndoki na ndenge. Oh, yo na okomprendre yo te, naoyeba te so motuni ekomosala bien. Abenga so motu. Yebi mpaso papa aza nango. Mpasi nini? Moto osala eloko te ntango mwana mwasi ya mokolo aza na mpasi. Yo oyebaki te na miniti oyo papa aza nanga alia mbongo ya bato, oyebanga ntongo ozoyela koloba papa kokwea mpe tension mpe awa tozomaka mosusu mo. Likambo nyonso eza likambo ya koganga te, eza likambo ya kotia makete, eza likambo ya traite na malembe. Toyeba ndenge tozwa solution. Loka papa azokoka makambo te, nga mona otema lokuta be te. Naza na droit likolo na bino mpo nga nde naza mwana mobali. So papa aza te, nga loka ye azokoka te, nga na remplace papa, nga na otelema kuna likambo ya ndeko na nga mwasi. Imbula, oza nani? Yo kuna bya yo moto osisa likambo. Bobonga nasisa likambo elianga batanga. Yaya wa mwana, yo oamona lokwanga, tika mambo osala. Omoni mambo oyo oluka osala eza mama baniveau na yo te, mama mikolo yoki. Sikoyo otela yo, sikoyo otela mposani. Mikolo baosala eloko te, tikanga mwana natelema na nga. So mikolo baosala eloko te, mikolo yango baza baosala na bango eloko ya malunga te, tikanga mwana natelema. Mais c'est depuis quand tu te débarques de chez moi comme ça pour venir me chercher? C'était à cause de quoi? Jonathan, tu me poses des questions, c'était à cause de toi. C'est à cause de toi. Comment ça fait-il qu'on benga au téléphone yo elekaka te? Oza mobali oyo nga na ovivre na ye. Oza mobali oyo nga nayebi ndako na ye. C'est pour cela nga Jubek lai nalongola makolo na nga inde inde ti epa na yo. Et puis nakutana na ye na solene. Nga na F bien. Inde inde ti na okoma na découvrir na okende oteka mpe na osala action. Nayebisaka yo. Jubek, s'il te plaît. Oh, eh, ma Yo, namona ndako na ngai. Sans Comment tu as fait pour arriver? Yonga Jubek na Nani atia ndako na nga? Bebele. Nani asanga ndako na nga? Mais yo moko. Comment? Comment? Natikali mona ndako na ngai ata mokolo moko te. Ok, mais nga nayebi. Yo memanga te, mais nga moko nayebi. Eh, yango wana te eza tosona bolingo ba projet na biso. Bolingo na biso eza ko Naza na bolingo moko te ya kosola na yo. Omoni makambo oyo, soki ozocontinue makambo boye, namemi na justice. Oui. Non, mais na justice. Yo mema Jubek na justice. Mokangama te. Non, nga mposa yango te parce que oza moto nga nalinga mingi, moto ya barêve na nga, moto arêva trop na vie na E mosusu nasalaka lisumu moko boye na bomwana na ngai, nazoyeba lisusu te yango Nzambe akomi kopinir ngai na bata oyo. Camarade na ngai, eza likambo ya lisumu osalaki te. Ah, eza te kosalaki moto moko mabe boye, toza na niongo moto nde omoni likambo ekomeli oyo. Non, eza bongo te. Eza Jonathan ye moko telema, eza deya baplan na ye, mais yo tia na se te bato juste. Eza nini bamona jour wana ndenge atiki biso na kesekese? Nazoyeba te soki eza kindoki ya papa ya fama, papa na biso. Epo tata mwasi na nga, jour bapesa biloko ya libala, azalaki na mwa kanda moko boye. Nazoyeba te, basala mwa discussion moko na papa. Toyebi Jonathan te, a mobali moko beteke nazwi na balabala, tosali bolingo oyo ya un mois, 2 mois, toba mobali na nga bomwana ya moke, mobali na nga pene ya moke, moto alakisi nga banzela vie eza Jonathan. Jonathan nga akanga na mwasi te, nazoyela mwasi te, nazwa même pas bamessage ya WhatsApp mpo nazoyela yango te. Lelo nga mona nazwi Jonathan aza robot fabriqué par moi-même. Nga nde na fabrika Jonathan, nga nde nasala nde babake mwasi ozwi mobali fo osala ye na bandenge oyo olingi azala. Nga nasala Jonathan ya bandenge oyo nga nalinga Jonathan azala. Jonathan amoni mpe akofuta nga yango wana. Omoni mpe nakofuta nga yango wana. Naza kitoko te, kamwana nga, yebisanga, natala nga, naza kitoko te, mama, nabongi na Jonathan te. Astrid, Astrid, tika kosala bongo, osala omipesa pasi, Omipesa pasi lelo so oloti elo motu na se biso moto opedre yo e mosusu Jonathan ozwa mpe mosusu mpe abali lisusu. Mama, ah, tika biloko osala boye ko, Astrid. Tala, Jonathan ayokisi nga soni. Oh, tika biloko osala. Ti epai bango makambo ya Jonathan ekomi ntina France, amoni lova azobenga nga, nakoka même pas koyamba ye. Soni ayokisi nga, mwana mwasi atieli nga voile, amoni lova abi Astrid, mpo na yo na osala nyonso, atindi bavoile eza na ndako te, biloko nyonso. Naoka soni, naoka même mpo kobima tala balabala, asomba eloko, naokoka te, naokoka na nga te, naokoka na moi, nakufa na ngai, nakufa na ngai, tika ngai Jonathan, noko alingi ngai, nakufa na ngai, natika ye, Nzambe na ngai. Ma chérie, yokana, pardon. Nzambe na ngai, lisumu, yebisanga lisumu ninga nasali, yebisanga lisumu. Astrid, tika biloko osala boye ko mabe. Yoka mama Astrid, yoka, tika na kolela, tika kolela. Nayebi te likambo nyonso elaka nde ezalaka mpe na suka. Oyo eza fin du monde te. Nalingi ozonga ndenge ozalaka. S'il te plaît, vous comprenez que naza ako mobali ya bato sérieux. S'il te plaît, tika foyer na ngai ezala kimia. Nde obanda na nga, nga nde na banda na yo. Kokenda na bamidi 14 heures te, kuna eza bolingo intérêt, vrai ou faux? C'est faux, c'est faux. Astrid, nalingaka ye na motema na ngai mobimba. Ah bon? Oui, aza mwasi. Ngai mpe nalingaka yo na motema na ngai mobimba. Chubel, ok, yebisa ngai siko clairement, nasala nini mpo relation oyo esila ngai na yo? Osali mpo namona réponse oyo apesi te, ozoloba osali mpo relation esila ngai na yo. Oza elongo ya kosala te, ngai na relation oyo esila, mokolo moko na biso akufa. Ok, so moko na biso akufa, je préfère ezala yo, ok? Jonathan, yo préféré ezala nga? Comment ça? Toi, tu m'as giflé. Oui, je te giflé. Tu m'as giflé. Je te giflé. Ici. Obetaka bata. Eh, na prévenir yo. Jonathan, ne touche pas. Jubek. Toza na lieu public. Ne me touche pas, laisse-moi. Toi, tu m'as giflé. Astrid, tu vas gifler. Arrête, Arrête de me toucher. Non, tu m'as yo. Jonathan. Jonathan. Jonathan aza naotuna Jonathan aza otanga likolo ntina se na sens répondre nga Jonathan aza to aza te madame. Okoti na parcelle ya bato, même pas bonjour, oye directement Jonathan aza te. Je suis habitué comme ça. Oh. Mais apparemment oya déjà wa une fois, non? Oui. Problème? Oui, effectivement, il y a un problème. Soki problème te, olinga mona nga na nga na yanga tuni Jonathan aza. D'accord, non, ok, t'es non. Eh, madame, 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 eh, madame, s'il vous plaît. Okoti kuna ti oke kuna kolo ndako ngai. Oh, nde naosolo nayebaki ekolo ndako ezanga so nake vanda kuna. Nake vanda kuna zali ti ere oyo. Yoko na likambo eza likambo ya mokie. Oh, e likambo ya mokie te. Problème yango okosala na ngai. Eh, na ovanda ere ya oya comme ça nalobi yango na miso na ye mpo likolo na se etutana te nzambe na satan bapesana mboto te mabele efungama te moto akota na kati. Ok, d'accord, namoni oza humeur ya bien te. Lokwa problème yango foka ye moko azala po tosola na ye. Nayebisaki bien nga kokoma mal à l'aise boye te, zemi zemi nakoma mal à l'aise boye te. Opa biso daye bakoma remarke kana komi na zemi alingi ni zemi yango ebimaki koma so ndeni e Jonathan aluka sosa mpo na zemi na ye mpo na bana ana otondisa bato. Tala Jonathan, obaki nini? Pardon, nini?